Bon, mama, bamama surtout na bapapa, nga nkombo na nga Mama Chantal, navandaka na États-Unis. Ça fait un peu longtemps, hein, nakobetaka 28 ans sikoyo, je crois. Bon, j'ai mon fils qui a 27 ans et j'ai l'autre qui a 25 ans. Bon, naboti basi te, mais nakota bayaya na ngai na Kinshasa, naza na bana basi ebele oyo mpe nazobalisa. Bon, soki nga lelo nasali video oyo, video nasali yango eza mpona eza kolekela ngai, surtout mpona biso baparent, kointroduire bana ke oyo mama boye, mama Lisa, oyo mama Marie, oyo mama Suzy, oyo papa, benga ye papa, oyo noko, benga ye uncle, benga ye papa. Non, sikoyo bana bakoli, bakomi obangana na kutu komeka koluka ta ke c'est ma cousine. Donc bana wana nyonso bazobengana bacousine, bakenda baekole moko, tout ça là. Bon, le problème est que bana na kati ya États-Unis awa ya basi baza kotula, baza kotula, bazotanga baklasse na bango. Au moins mwana aza ne na college, aza na université, mais motu moko azotia eta nini te. Sikoyo bana oyo ya biso baafricain baza kobanga o that's my cousin. Nga tant que baparent, totika koyebisa bana ke bana wana baza bacousin na bango. Il faut totika koloba likambo wana, baza bacousin na bango te. Ngai nayebisa ye bana ngabi, ngai na bango toza bacamarade, tokutani na kati États-Unis. Ozoyoka, ngai na tata na bango toza ndeko te, ngai na mama na bango toza ndeko te, tobenganaka sister and brother here. Bongo bino bozwi mpe makambo yango ekoti bana, bana bazobanga ta kokende kosenga libala kuna. Ale, bana oyo mpe ya basi baza kotula. Bon, bana na biso ya mibale bazokende obala bafille américaine, tout ça là. Je n'en disconviens pas, ngai na nanga problème te, mwana ngai kende obala libala na tribaliste te, Mais eza kobangisa bango. Mwana nga mobali alobi: "Oh, is my cousin, oh, aza cousin na ngai, oh, aza cousine na ngai." Nabi cousin na cousine wa mokolo nini? Ngai nayebisaka ngai ma na vie na ngai, nayebisaka ke mwana naka cousine na yo. Non, na bosololaka na bakombo entre bino baaméricain, boza na banini na bino na kati ya bawebsite na, I mean, boza na kati ya banini na bino, bosololaka na kati ya ba Instagram, Facebook, YouTube, I don't know, all this bunch of stuff, bosololaka na kati. Ngai nasi na ye ayebisi oyo benga ye papa. Oui, est ce que nayebisaki yo aza papa, ndeko ya papa na yo? Biso awa toza na biso bandeko te, kindeko eza oyo ya kicongolais ensemble na bazairoise. Mais il faut tomeka koformer bana na biso, tomeka koyebisa bango bavérité. Toza bandeko te, bakoki mpe koya kobala, famille wana ekoki kokende obala, nga mpe nakoki kokende obala kuna. Ozo comprendre yango? Il faut boyebisa bana makambo wana bien. C'est tout ce que je voulais dire à propos de ça, c'est tout. Ngai eloko eza kotracasser ngai yango wana, bamisusu bazobotama ya mike mike, bazobenga bacousin, bacousine. Mwana avandi na ndako, azotulela yo, ata motu moko azoya kobala ye te. Mais mayele ya motu awa somo, Omwa mpe mwana akende mosala, azonga, akende mosala, mwana azobeta ba 30 ans, azokende ba 35 ans, nani abali te. Bacour de grand oyo bayaka liboso wana, bacour de grand oyo bayaka liboso wana, baza ti lelo, misusu baza kotula. Unless peut-être oza na kati ya groupe de prière moko na kati église, mwa frère moko amona yo, ameka mwa kotya abala na babiloko ya ndenge wana. Mais kaka boyeboyeboye, ngai amoni mingi bazotula, ata oya baeglise mpe, omwa bamariage yango ezovanda, misusu mpe ezovanda te. Nga quand même navandi presque 25 ans na mariage na ngai, hein? 25 ans na mariage, hein? Eza kaka 25 ans na mariage na ngai, naza na ngai nanu marié. Mais likambo kaka naza kosenga bamama, bamama, il faut botia mwa nini, bobenga yango nini na nini oyo, sense, hein? Senses na kati ya mito ya bana na biso. Nga bana na ngai nalobaka na bango, nakoma mikolo navandisi bango, na oyebisa: omoni mama boye na yo, baso obenge mama, mais aka ndeko na nga te, aza na bandeko na ye. Bon, bango batunaka bolele, bakufaka, bakufisi yaya to nini. Ah, mais ndenge nini emonanaka ke makambo eza lokola famille, bato lokola famille nyonso baye, bazanga, eza matanga, motu nyonso akoki koya kopesa motu pole. Eza te soki napesi yo nkombo ya mama oyo ke azali yaya na ngai, ke toza ne famille. Toza famille te. Soki olingi okende kobala kuna na kati ya famille wana, yebisa biso, ngai na papa tozwana, tokoki kobalisa yo na kati ya famille wana, tokoki kopona mwasi kuna. Bandeko na bino bazotula awa trop, ça ne va pas, non? Bon, bamama, likambo kaka na ngai naloba yango wana. Ngai namona mama moko boye te aya na TV, aloba mwa likambo, ata na YouTube, ataka na ndako boye. Ndenge ngai nazwi na nga na kati ya ndako, ngai nano namona na nga te, nano namona te mpe nayoka na nga te. Peut-être esi esalama, mais je sais pas. Mais yango wana ngai nazoloba, naye koloba likambo oyo. Bato oyo batambwisaka ba TV partout au monde, boza na kati ya ba YouTube, soki banini nini, moto akomona azali na asepeli na ye na liloba makambo nga nalobi, okoki ozwa yango, odévelopper yango, ok, otia yango en public, toyoka bamama baoloba nini. Aya, bye bye, love you guys, ok, behave.